et Oméga, nous t'adorons Jésus, tu es digne de louange. 1 Pierre 1. Toujours dans le verset 6 jusqu'à verset 8. Alléluia. Amen. Totangi na kombo na Jésus Christ. C'est là votre joie, même si pour un moment vous êtes affligés de toutes sortes de calamités. Si l'on doit subir l'épreuve du feu, et ce n'est qu'une chose périssable, combien plus votre foi, qui a beaucoup plus de valeur, et vous en recevrez louange, gloire et l'honneur quand Jésus-Christ se montrera à découvert. Sans les voir, vous l'aimez, puisque de maintenant, sans le voir, vous croyez en lui. Et personne ne saurait exprimer cette joie si élevée. C'est la parole de l'Éternel. Amen. Alléluia. Amen. Thème na biso atongo lelo. Les épreuves de la foi. Épreuve ya kondima. Amen, amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, les gens n'ont pas si ma souffrance. Oye la kabiso ba na Nzambe na mokili oyo. Les gens na ebele esika tokutami tozo mitumisama. Les gens na ebele tozo loba mais pourquoi nga nazo sambela makambo oyo ezo sila te? Pourquoi nga nazo sambela souffrance ezo continuer eza toujours continuer. Les gens na ebele o bazo mitumisama bien-aimé dans le Seigneur lokola yo na ngai. Ozo bondela mais bakomba ezo sila te. Ozo sambela ozo gêner tomi tukisamaka. Na lingi na ebisa mwana na Nzambe moko na tomba lelo ete pasi nyonso oyo nga na yo tomonaka eza pasi ya masumu na biso te. Alléluia. Amen. Pasi nyonso biso tomonaka eza pasi te po baboti na biso nde basalaki mabe songolo. Pasi nyonso biso tomonaka eza pete ke po eza na banzela moko baporte oyo ofungolaki kasi eza na bapasi mosusu eza mpona komeka kondima na yo. Alléluia. Nzambe azomeka kondima na yo na ngai. Lelo Nzambe azokende kolobela biso na tina na komekama na kondima. Les épreuves de la foi. Oui, eza na bapasi oyo ngana tozo nyokwama misusu eza mpona malédiction. Amen, amen. Eza na bapasi mosusu eza mpona bakoko ya bakoko basala. Eza na bapasi mosusu tozo subir na bavi na biso eza mpona masumu na biso moko. Eza na bapasi mosusu eza na basorte ebele ya souffrance bien-aimé oyo tozo endure na se na mort. Mais lelo molimo na Nzambe alinga ebisa yo eloko moko ete kopasi oyo ozali na yango ezali kondimisama na yo eza kati na komekama. Alléluia. Nzambe alingi ameka kondima na yo. Apesi biso exemple ya or. Or, avant ekoma bien taillé, avant ebalama ekoma kitoko, ezalaka liboso matière brute. Alléluia. Tango bakozwa yango balekisaka yango na moto. Balekisi yango na moto eziki na moto ale babandi kobeta yango mpona kopesa yango forme. Tango babeti yango alors bapesi forme ekomi lelo soit bijou otozolata awa. Alléluia. Ekomi eloko songolo mais yango eza nango biloko oyo ya mokili oyo eza na ntina te. Bongo kondimisama na yo. Nalingi yebisa mutu moko na tongo lelo yo mutu ozolela sans cesse.
yo mutoto zanga kimia mais au juste eza nini nasala ndenge nini kobungisa kondima na yo te. Kobungisa kondima na yo te, bien-aimé dans le Seigneur. Toyebi histoire ya Job. Job alekaki na moto pona komekama ya kondima na ye. Nayebi te pasi ozoleka nango na minute oyo. Wuyo banda nakoma kosalela Nzambe makambo na nge sampira eza na ebele bandimi baloba eloko oyo. Banda pasi ekomela banda nakoma penza na mozindo makambo nyonso ekoma bitumba. Tango nazalaki na nga na Egypte makambo ezalaki te. Bien-aimé na ngi nayebi so kaka Nzambe azomekaka kondima na yo. Est-ce que vraiment oza na kondimisama na Nzambe oyo bomoi? Est-ce que yo penza ondimelaka Nzambe aza capable ya kobikisa yo? Est-ce que yo ondimelaka penza Nzambe aza capable ya kobotisa yo? Est-ce que ondimaka penza Nzambe aza capable ya kopesa yo mosala? Oza Nzambe ana aza capable ya kosala quelque chose na vie na yo? Libota na Nzambe to bizongisa kati na biso. Tozozwa exemple ya vaccin. Vaccin nyonso po ekota na nzoto ya mutu. Vaccin ezalaka tout d'abord ezali microbe ya maladie oyo bazopesela yango vaccin. Alléluia. Eza microbe bazwaka mwa ndambo ya microbe basali ba solution nde bakotuba yo yango tobenga yango eza vaccin. Potango batubi yo microbe wana ekokende kobundana na ba organisme ya nzoto na yo. Tango ebundana na ba organisme ya nzoto na yo alembala moko organisme ya nzoto na yo ekosala ke ba anticorps ekoma solide. Ba anticorps ekoma makasi. Potango anticorps ekoma makasi maladie wana ekozwa lisusu. Amen, amen. Na ina bisa mutu mona tongo lelo souffrance na yo komi na suka. Amen. Pasi wana elelisaka yo komi na suka. Nzamba tali yo asali boy ozaka resistant. Asali boy ozaka resistant. Asali boy ozaka resistant. Alinga ebiso na tongo lelo makambo wana komi na suka, olingi siko banda kongenga. Olingi siko banda komona loboko na Nzambe, olingi siko banda kosepela. Bachubi mutu vaccin. Lelo tokoma kobenga naza vacciné na tuberculose, naza vacciné. Eza nango kaka microbe ya tuberculose basangisi yango nde batoboli yo eboti siko ba anticorps pona kolite contre tuberculose. Amen. Esengeli foi na yo eleka na moto. Nzambe akoyeba ndenge nini vraiment yo ozotalela ye. Akoyeba ndenge nini vraiment bien-aimé dans le Seigneur. Kaka ndenga azobisa biso la chair est faible. La chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Azolinga kobalisa molimo na nzoto wana endimisama ke muto ya kelango aza capable kolongola pasi etelemi liboso na ye. Boni bakweisama likola pasi eleki. Likola pasi eleki alobi te nakende kosala kindumba. Nani ayebi sio na kindumba ndenge kokobika. Alléluia. Te pas seleki malamu na banda nanga koyiba. Nani ayebiso na koyiba nde yo kobika bongo. Te pas seleki en tout cas makambo ngana kokoka suse malamu na tika kosambela boni. Boni bien-aimé dans le Seigneur, sika wana yo ozali ezana bato ebele ngana kosambela lisusu te puisque na sambeli nazomona resultat te. Nalingi nalamusa mutu moko oyo alembaki na kondima. Nalingi nayebisa yo ete telema kobanda lelo, telema obandaki nde koleka na moto. Nzambe abandaki kolekisa yo na moto po apesa yo forme. Ayebi eta yo ozalaki wana soki asembolaka loboko asimbaka mpe asalela yo olinga kopengwa. Boni tozomona na kati ya bitonga ayaka église normalement ntango aza na pasi songolo mais soki kaka mwa loboko na Nzambe mpe akimi na église. Boni ebele bazondima Yesu nakosalela yo mais liboso ya problème moko boye songolo atika na ye te nazaka susu na tante
Musala ekoma kozwanga ntango mobimba. Mais obandaki kolelela Nzambe, obandaki kosenga Nzambe, Nzambe kolo pesanga mosala. Na lelo okokokende ntango mosala wana ebebi, ntango mosala wana ekomi na suka, okoloba nini Nzambe atiki. Nalingi nayebisa mutu moko na ntongo ya lelo omoni bamakambo nyonso elekelaka yo wana, omoni badeception elekelaka yo, omoni baobstacle elekelaka yo, omoni baesheki wana elekelaka yo. Nzambe na lola azolekisa yo na moto, azolekisa yo na moto mpo ozwa forme. Alobi bijou avec comme un bijou azui or alekisi yango na moto. Bien aimé dans le Seigneur, bongo yo mutu bongo kondimisa na bongo kondimisa na yo, bien aimé dans le Seigneur, bongo kondimisa na yo mwana Nzambe. Nalingi ozonga kati na yo, yo mutu oza kati na kolela lela, tozomizongisa liboso na Nzambe. Yo mutu obetaka libaku, alobi monguna azobaluka na se na mort, azonguluma lokola kosi, persécuteur est là, azotambola, ayebi bana Nzambe balembaka facilement, bitumbe bandi na tongo, tito koma midi mususu ekoti. Bien aimé kolemba te, telemangui, Nzambe ayekolobela yo lelo, ayekoyebisa yo nanga alekisaka yo na moto, ayekoyebisa yo nanga alekisaki yo te na moto. Siko na miniti amoni yo kembi, esengo na yo ezakala te, ozomona loboko na Nzambe kala te, souffrance na yo ezosila, ozokoma moto akoseka. Yo muto ozalaki kolela butu lokola mort, eza mpona masumu na yo te. Yo muto mitungisamaka, eza mpona masumu na yo te. Kasi lelo molimo na Nzambe ayekoyebisa biso, eza mpona kolembisa mpe kokembisa yo na kondimisama. Okemba bien-aimé dans le Seigneur. Biso tolekani na ba souffrance lolenge na lolenge, esika tovandaki ba méprisaki biso, ba minimizaki biso, ba monaki biso toza na tina te, toza libota, mais baboyaki biso. Bien-aimé, baboyaki biso, ba monaki toza na tina te, pote tozalaki limité na finance. Tokomaki sujet ya monkeri, nzoka nde ezalaki moto. Bien aimé dans le Seigneur, ezalaki moto. Nzamba bandaki kolekisa biso na moto, po atala kondimisama na biso eske eza ya kokemba. Nzamba ekokembisa biso na miniti oyo. Bien aimé dans le Seigneur, muto aza na pasi, nga na koyoka pasi wana po nga pe na lekana na pasi. Amen. Muto aza kati na kolela, nga pe na kolela pote na lekana na kolela. Bien aimé, azwa ba être cher oyo tali bolobi nga na kosambela lisusu te, mais tokwesa kondima te. Toloba Nzambe olobi na circonstance nyonso yo ozwa loku. Lelo kondimeke misami. Bien aimé, nini kokabola yo na Nzambe? Biloko nyonso tokutami nango na se na mo eza vanité de vanité. Nini ezosala ki okabwana na ndeko na yo? Nini ezosala ki okabwana na mwasi na yo? Nini ezosala ki okabwana na mobali na yo, na bana na yo? Oh bien aimé, tokotika yango. Bongisa na Nzambe parce que ozoleka na moto. Po ete ba oyo nyonso batalelaka ye baza na bomo ya seko, bomo oyo ya mokili oyo te. Bien aimé, eza na limite na yango. Bomo ya seko avec Jésus-Christ, bien aimé dans le Seigneur. Tika koyimaima, tika kodute na motema na yo. Nzamba yo kaka yo, ba prière nyonso salaka Nzamba exaucaka yo. Mais azolekisa yo ka na moto, azolekisa yo ka na moto. Alinga oleka na moto po kemba bien, po liboso na yo koyamba batu ya pasi makasi, liboso na yo kokuta na ba difficulté oyo lekaki na yango okoswanya yango ndengeni. Soki na kati ya nzoto na yo oza na formule ya anticorps ya makasi te, maladie nyonso ekosimba yo. Bien aimé dans le Seigneur, esengeli ozwa vaccin oyo eza moto.
Ozo vaccin oeza moto et bota bantikor ata lelo kutami na problème otenga tenga te okwesa mate obeta maboko oloba te za besoin de kumo poto ebisinga na circonstance nyonso nga na tombola kale zongisa makanisi liboso na Nzambe nayebi te soki Nzambe ayekolobela nani nga nayebi ete eloba nde ebimaka pamba te ayekosimba motema motu moko ekomaki na suka ayekosimba motema motu moko azalaki kati na bileli motema motu moko alingaki atika nzela ya Nzambe ayekoyebisa yo zonga zonga ozoleka noka na moto po ozwa forme ozoleka na moto po ozwa forme wi nalingi tobondela toloba mabe nzoka nde Nzambe alekisa biso na moto tosukisa mitema na biso nzoka nde Nzambe na biso asukaka te nalingi obanda koyebisa Nzambe pardon na liloba oyo ebimi na tongwa lelo papa pardon limbisa nayebaki teke nazoleka na moto papa nayebaki te limbisa ngai yokela ngai mawa na kombo na ye Nous t'adorons Jésus, tu es digne de